nzembe lobini pake mobeta polipo na ngana nzembe kwa mafumo kwa dangenda kutima lobini kanti beto na kikongo vaccine na saku ni la kokwe muna saku papa dina mabongo kama yoka ngeka di bonga ntinu zinge yoka kanti popo sabo Bibian sala biyoka. Merci papa. Bibian sala makabonga sabau. Kabla kwa mfunu kansi. Vo bato kuso kwa mundu na ilazi. Yuko kingala kwa terre. Ah, kingala mpasi. Eni mikolo bete. Ezalaka. Oyo babenga ka. Tukwa. Muserekete. Voilà, kingala mpasi papa. Il wana rouge. Donc ceux qui chassent wana chauffer ah bamoni ye wana zako ya ntangu subabia au azantina te balekishie mais ba mususu baleki bazaka mwa mobulu wana alobi yofo ko legate shitu ke nana zumpu te jwango kaka kufika kawa donc diko robete ye penza akoko kufa obeko kufa déjà problème tête zako lugande mpuku wana neli kabele kabo. Merci papa. Merci papa. Ça c'est là vous pose votre pays midi mo jejeki. Diambu di finamene likambo ko be pene. Diambu di loke munza likambo ekomonna awana sina na mokili. Bo ya mokili. Bo zala ko kamwate ke yutu ko noko. Bo zala ko kamwate ngai kaka moto oyo na bungaki no maya no ngai nasalaki makambo eleki na keke ya noa ngai pe kaka moto nasalaki makambo oyo elekaki na Sodoma na Gomora ngai pe kaka moto natambisaki bana ya Israeli ngai pe kaka sikaboye nazali kotambisa ekeke oyo ya nini bobongama likambo ikomi pene. Refrain quand le nombre fait moyo ou il dit langa na sala likambote soki ne ba fambaza lubiawa na sala likambote soki na kebisi binote na je verse toujours avant de compris quelque chose et voilà la question sur le français si tu me en français français voilà donc pour parler la langue de Fouchla donc qui est sur le donc français les grands événements arrivent. Les grands événements arrivent ici dans le monde entier. Soyez prêts. C'est moi, donc Dieu qui parle, on a personne pas c'est mon qui est là, qui avait détruit Sodome et Gomorrhe. C'est moi qui avait, à l'époque de Noé, c'est moi également qui avait provoqué le déluge. C'est moi également qui avait dirigé les enfants d'Israël. Et c'est moi aussi qui est en train de conduire cette nouvelle génération. Donc, je ne veux pas quelque chose si je ne préviens pas. Donc je préviens, j'avertis toujours. Donc c'est pour cela, prenez garde, faites attention. Les grands événements il y aura un bouleversement dans ce monde entier. Donc voilà en l'occurrence, papa Fonbanza. Donc on attend, on n'a pas d'engagement, on a besoin de faire un message. C'est pour bouleversement, donc ils allaient courir, donc avertissement des allaient au pesa bisson. Donc bokamate soki likamwana et bokamate soki likamwana et salami parce que si vous allez déjà averti mais il en français beaucoup pas un homme averti on vaut deux n'est-ce pas c'est bien cela pas deux vous allez avertir le banane mais biso déjà bon le banane d'accord et banandako et vous voyez l'état c'est pour nous exactement puisque nous avons le privilège d'être là en permanence. Vous allez chaque fois. On se quitte, c'est chaque fois, le baca, nous connaissons le baca, en tout cas, c'est du moyen permanent. Donc, avertissement n'a pas d'agenda d'après ça qui pouillait à y quitter, à Zali au Kendenaï, casse. D'abord, le bac, il t'a maïwana, donc, Bobo, Bongama, je veux secouer le monde. Et puis, pourquoi tu veux la troisième venue, voilà, c'est pas ce que vous tenez. Pourquoi c'est nous qui vont bien gagner? Merci, GGD, vous en avez. Alléluia. Ah, ezali ndenge tolobaka te ezali fanatisme te mais likambo tokolobaka ngo na ndenge ekozalila mpe ndenge ezaleli
ezali ndenge wana ya solo mais na makambo nyonso oyo ngai nazokozonga na moke nsima ntango wana ngai natumaka na kamba na 1976 ou 76 mais na 1978 78 likambo moko esalamaka mais na likambo wana esalamaka soki nabosani te apana soki feka le 6 avril moke ezalaka bien le 12 octobre ezalaka mais na fete wana biso nyonso toyaki kolela awa na kama ndenge ezalaki momesano eke na le 6 avril bapapa fobamata yerusalemi na le 12 octobre mpe na décembre soki nabosani te entre le 12 octobre mpe na décembre sécheresse wana ekotaka makasi toyaki kolela awa kolela tolelaka papa fumaloba alobi nayoki kolela na bino kasi fai nalimisa bino ezali te pamba te bino toza kosenga kolimisa na mbindo na bino ndenge nini tokolimisa bino wana ye tata kaka nayebi te papa nazotumbola yo te nazotumbola yo te yebisa yo na ndenge nini ezalaki na 78 wana na sécheresse biso tozalaka awa tolali bapapa tokebisa na ntango wana bazalaki na nafaki na information bapapa bobi bazalaka na ntango wana tosengaka kuna na tribune kuna kasi papa fumalonga atalaka biso te biso nyonso kasi yo ntango yaki ongere geste moko esalamaki wana limisanga papa nga todiabose ya notre côté otuse ya lèvre. Merci Papa Mbenga. Ndenge ya lobi fete ezalaka na kama nga nazalaki nanga na Kinshasa. Alors awa bazalaki awa soki 3 jours kosenga na kosenga to ya papa kei mpe motema na Kinshasa mwa likambo nazalaki nango nalobi lokola bango misato baza kuna na nkamba tikanaki takuna nakende yebisa bango likambo naza nango tomoni voiture moko ye moto kimbangiste voiture yango mpe ya biso bakimbangiste nga nalobi mbemanga na nkamba andimi na ye na ntongo wana nga na deplace moke ntango nazongi natoni me chauffeur ake na ye alobi akomema na ye yo te ake na ye nga mpe likambo te nake na banda nazwi taxi bis te Bandavu nazwi camion mosusu naye okita na nzela kuna na tableau kuna na wene après naye nanga makolo te na premier poste ntango nakomika na premier poste naye talongwaki na ntongo nga moto ya liboso nakotya wana kaka aye kokutanga wana nga nakoti nanga papa nga mpe po ya nini nga nazelaki yo nano bayibisi ngai lobi oye na yo komema ngai te soni esali nga mpe na mati na nga nzela oyo moto ya liboso tokutanaka papa fumambati kasi feti esili oyo kosali nga lobi naza na likambo nanga kasi nakoyebisa yo te limbisa ngai likambo nini awa na papa yebisa ngai koloba te namatinaki otawa papa
tokutana na papa kulutu kasi fete sili kamoni na no nazana nikam kasi fungo za kuna misa abana lo di misanga na wolwate yempre sali pas kutana na papa fumalo mais kasi ni fete sili na no nazana nikam kasi abana lo bango bino misa fungo za la tulali na bisutu bango kubalala Boya, bangana mfungwa zame boya dia mwanangaze kaka. Alors, la tribune à Kala, où est tout boucan à Kala Kalawana. Kabango est un collègue de la Wana. Bambuta ya Zunga, Kinzumia, Tata na Yazana, Kanda Mikolo, il y a 3 jours. Makamboza pour le biso il y a passe. Après, pour le bassin à papa Maroba, Mati a fait Koloba, Nadandi, Naken a Fukami, Naseni Bolims, Talu Yakendo Kovana. Siku ya rabi, tomoni mwa masengi bolims. Kasi kosi la wate, iye mo kwa kena kosengi la mbo kuna na muzole. Kari mtekolo mwana ki? Mwana Koko za kamwana ya mibali. Iye kakabia kukende kuna akena osenga na koko rai. Simande, tolani, tolo, basali programme de tuye banzembo mabondeli simalango barobi yoloba tangu kamati likamwana na senga lango bolimsi kuna na banza gungu na ardi masasi nziki kuna Likamoni na moto segera ka boliti. Bambola e kanga maka. Surtout na pas fleur. Ba passe côté du babo, ba mai no se sili, kauki nyos. Diarrhée rouge, panduma na mayon. Alors Tusegi Bolims le CDC, Tolali la tombe, Garibon, papa, dans cette économie, ça pose à l'escapement. Donc, il y a une chose de ça qui est au monde, on a l'oubli, il y a monté. Il y a une macamus. Voilà, c'est ma voix, vous le télé pour récupérer. Alors, de ton vendre qui est escamoko, où il y en a, dans l'oubli, et Sili. Mutuna muta pesinga lian. Ya papa kulut na yoki. Ya pesi merci. Ya papa fumalongo na yoki. Ya pesi merci. Ya fumamba na le ya suka. Mekingana kantela. Voiture la foi conti. Daya. Boyo ki hai? Boyo ki hai? Nalingana? Kapena ukogana kate. Oya ukiawa ya kolotao. Wani la fopataya. Voilà. Yewa na kupati. Merci la combien de temps lamba. Mais awa toza kolata elamba soki yo salaka te kaka na elamba moko wana ozali yango osalaka mosala te moto afutamaka soki asali mosala mpe azwi mwa eloko asombi elamba ya sika me yo mokolo nyonso kaka elamba wana osalaka mpe mosala te mpe yango kaka ovandelaka suka nango ekotoboka
lisesende ya mwana papa na sisi kuna kumba tata mwana kwe mungu musa na tango wana rua réponse ya mtu na mtu ezali bien ezali ya papa kulutu papa mfuma longo papa mfuma mbanzi ya kwa bozaki komana ngai nga na kesi koyo kuna na mayo na bandelaki kuna c'est vrai na amonaki ke mpasi ezalaki bamai eza te biso nyonso tokotaki parlo na systeme wana alors sikoyo ezalaki na biso kolia nini biliki bilgor eza ya baaméricain eza na anglais je crois yango bato bazaki kolia bato baza kokufa sino bana mike nde tosalaka mpeko tobandelaki yango na mwanda oyo kosisa ngo na kindunga ntina boma tiela mpe babomaka alors bato balembaki na kosambela balembi tozalaka mpe na bamama nkako na tongo na moi boye ndenge tokotaka libondeli ya tongo na pesi conseil bamama oza ya kolemba butu naza kolanda bino me nazoyoka bino bien te na bondeli ezosala malamu te to force toza koluka mbula kasi mbula ekobetana mbula yango oyo ekomi pene mbala moko mpe ekwekwaka esili bomoni be bomoni te tomoni bato basepelinga bon mokota na zamba koti na bazamba bato akinga mpe bazalaka alors moi mobimba leki nde mwana alors koti ndako na babonde na biso na butu wana na 3h du matin ya mingi ye te 11h bamai ezonge baplace ezaki ya kokauka plein bapapa bapesi biso réponse ntango wana papa womba ozalaki wapi ozalaka be ozalaka te papa tozalaka na ntango wana tozalaki na kilengi ngeta papa bo makambo wana ntango ezalaki na ntango wana papa vango nzita ye moto azalaki passer de district to sous régional ntango pase ekoti ayaka na nkamba na silver moko tata nanga ngeta ya mwana ntango akomi na nkamba ayaki koleka na papa fuma mbanza papa biso kuna pasi mai ekauki bato baza kokufa bongisela biso me réponse ya papa fuma mbanza alobi te tata azali na bino kuna bokende bokuta na tata po tabongisa makambo wana nde ntango wana papa azalaki na kindunga opesaki programe ndenge mbuli apetelaki papa donc avambe aza kolinga yango papa mpe azotumbola ngai awa soki ezalaka ndenge nini yoki ezalaki bongo pamba te pasi ezalaka mingi crise kasi tolobi ke tolona tokokola likambo ezali po ntango wana nayebi te kolo mosusu nalobaki awa mbongo ezali lelo bakosombe kozala te eya be eya te eya te mbongo ebele oza na mona eloko bakosombe kozala te eloko wana nayo yango toza koloba ete tosangela mingi yango papa mbanza alobaki lisese yo oboyi komela mai ya konongo soki yango kaka etikali okomela mpe okomela te
makambo azali ebele totiaka nzambe liboso te oyo mosusu ekoya nsima boye te me mingi balobaka kosalaka nini zolekisa lere apamba nzambe azali te makambo eza ebele ntango ya ngola ndenge eza kolobama ntango nyonso ntango ya ngola nde mokolo wana apesaki mama wana mama nani kolobaki lipa gato Élysée boye te moto ya nzambe aye alobi eloko eza te mobali akufa soki na mwana totikala eloko kaka yango toza nango soki mpe esili tokufi na biso na ntango wana nde kozala benda bika kasi fo tosambela makambo wana nyonso eleka oyo baza koloba ngai te nzambe kaka mokili oyo nzambe mpe nzambe te ntango bato baza koloba bamosusu baza kokritike toyimayima me ntango nzambe akosilika ntango wana ngeno kosikila nanga te mpunga nzambe tozalaka na boyokana makambo eza koya liboso eza ebele surtout nzembo nayokaki soki ya banani awa ndenge bato baza kokufa sata aza kosepela ekomeli ye lokola moto aza komela nini vino banani wa bayimbaki ndenge bato baza kokufa sata asepeli aza komela vino na ye bakina nde vino na ye nzembo ebimisika entre-temps bato baza konyokoma ye asalaki motu te kasi tokangama kaka na mabondeki ntango mpe ya ye ekozala kokangama 1000 ans te biso tozosengaka maboni ndenge papa mbele auti koloba tozokobunda kotia maloba wa papa ntango babible oyeba banzembo sacrifice tozali kosala po tata nzambe ayokela biso kamwa ya mabe esila elonga kati na biso yo opesaki nga mpe nazongisini yo osisaki te merci merci papa ndenge ozongiseli ngai makambo nyonso ndenge toza kolobela yango ngai nazali conseiller biso nyonso na baconseiller na bandimi biso nyonso tokolelepa ya nani kaka molemo santo ngai nazwi baexemple mibale oyo ezalaki na 1980 pa bobe ntango bokendaka na lubumbashi na bapa bamonisa misato elaki na nini 1980 mekabonini ezalaki na lubumbashi prison papa bokendaka koluka nini nakasikandabwa papa fuma mbanza pale alumanaga na déplacé ake na lubumbashi Satan ake komeka avion ekoyi kopongwa ezalaki ndenge nini bato bazalaki na kati
avion maman Mombanza maman qui aussi sur la lobby le coup avion là ne pouvait te ma belle n'a pas comme la yango ma fenêtre avion yango te sauter na biso ça t'a fait connu ça bitu maana awala nkambande bato le spazo qui est donc crepsage donc ma casse en négo les hommes quand on a mucha crepsage anda kwanzambo oi ce qui toke na sima dans côté la cimetière on est à 8 na moi point bacha échantillon comme banga to papa balinga ka ndengwana nda kwanzambe nyonso za ndengwana parce que ndenge bali boye banda la fondation de la Rebellion qui na ligolo donc ezaka na 80 cm de bâtiment de briques cuites nyans ezaka tout en pierre tout en moellon et les banda ezala pendengwana lokola mozele papa simo ki ma ondengeza kasi basala balade kasi ndengwana bazwaka sikoyo ekomaki ete balongola couche nyonso ete batia mabanga nyonso kaka ndenge tololendingo na bande awa na papa fumalongo poso na bango ete erate kaka journée ya 6 avril 1981 po ete ndako nzambe efungwama te kaka na mokolo wana kaka nezolandilango na bande kuna na 1980 ndenge ezalaki na lubumbashi ale baekotrike na avion était épopate. Papa, j'ai été de côté de ma canille. Il y a un groupe électrogène, peut-être que à quelle essence le bonhomme de la vie. La copie de Tataouan Pemulimo Santo, Tango, président Mobutu Pesaki, papa, président de Bumbashi. Donc il fallait tout ça la cérémonie Kona. Donc Tozwaki, super DC8, avion de la Moulaï, où le président maréchal Mobutu a sauvé les Koso avant même le DC10. Alors, Louis n'a pas su l'avion qui a une délégation nyons. Tout ça qui est plus de 180. Et il y a papa, maman Somisat, maman, Bana, Bambuta Lingomba, délégation à Faki, GTK, c'est donc les Lingomba miniature. Donc, on a ma commence ici là qui la cérémonie où il s'est pour passer biso prison. Dans la Bozongi, comme un aéroport, alors le gouverneur, à Sakoufa, Mandongo Bolaniati, il y a en tout cas parmi les gouverneurs où on a l'autorité, nous avons tous sa papa Mingezaki Mandongo Bolaniati. Vous allez accompagner, puis c'est un aéroport. Tomati, na avion et sali taxi. Donc, il y a la souka poto décollé, tout le monde avion et zongi sous Malembe. Dans le zongi Malembe, pilote a formé à l'objet, non. Nazali koyoka solo ya essence. Oh, ba moteur mine na sima. Ye pilote kona. Solo essence ndenge le bon lukana. Ba technicien ba mécanicien ba tali non. Ba bino bo fungula kona na coffre. Ba fungula kona isika ba terre ba bagage. Ba bagage ya biso za ikola za ka groupe électrogène na ba bidon non et là comment que ça dit bon, et ça dit toqué. Tozui sous avion pilote a vu un taxi, a sali taxi. Toke kona na piste. Tant que comme il peut décoller, ati moteur avec yambote. Tozongi lisusu. Wana gouverneur fâché. Ni les amis wana le moteur kita. Nana teke baba bidonyo sozaki amankamba bide. Kokwa kanibanda. Tatan zetere ya de mingi bagasi tatan zetere sans les amis de tous. Donc c'est quoi baba koloba. Pilote alobi na kokenda te na zoka sur l'essence. Zoka nde tricage ezalaki. Sikoyo papa Fumalongo biso tuzali kakaona donc mitema papa Fumalongo atelemi go bande kona bazali asimbi bakiti mibali abandi boyo azali ko azali koseka simango balobi nous avons trouvé la panne des alakini ba moteur nyonso ba couvert de ndenge ezali ezali ko la voiture soko ekangami te kona na tableau indicaka que rouge. Soko comme hiver ingi koloba ba portière ba fenêtre nyonso soko ikangami nyonso na indication les na tableau na pilote. Mais comment voulez-vous que tant tous avez kokenda nyonso les ko indiquer vert. Or que na moteur ezalaki côté à droite ezalaki il y a couvert ezalaki kokanga maté.
donc il y a ça le matin on a vu à lui ce que tu pommes qui pas et fumba mais elle veut exploser là le lingomba pe na bisobanso en tout cas mais le kaka na histoire donc autant que papa telemaki wana zoka ndazali ko invoquer moi na maman mulu marika wanga akeko découvrir bien convaincre la moteur kangama kité si ko pilote le oh ndenge ni ne kangama kité alors que on a tableau na zomo na verre le ko ikangami babi mais la sala tamba kangi yango c'est quoi tant toqué à pas to pumoki donc to pema ki maram to ko bilanjira l'enfer to komi donc ndenge mama wa Israël le baki to zaila banza père na kombe tata mwana pe mulimo santo amen merci le babo be tata maniseti bo isuka ki wanote awa ezaki na 1980 papa alobike na Lubumbashi kuna donc maman Mbanza maman kwa sisi adanga alobike pour les premiers boy mabele on a zo mwana mo ba feri déjà ko mama to sote wapi mwana mama kwa kiali azawa mama kwa kiali azawa na mwana na yote sote awa wana na kisa katro wana aila ko chauffeur nyonso wamete eyo kanaite kwa basala sila kuna avion écrasé ale ngomba nyonso ekena pote likamoyo eko kakobeba mais oyo bazalaki na clique wana natango wana papa baki ye atika likosala manèvre alongi na kichwa sale ayi awa asomisi 1000 sacs ya simane ale avant kosomba la 1000 sacs wana na poko fika ya ngomba kaka tango ayi papa siliki mais ti papa yaki pikabwana ici balebi mpe kaka te deuxième attentat eye kosala masikoyo na bato ya brasa ezalaki ndenge nini papa kotoyo bandaki kosala te oyo sakaroni liali kozinela papa kongo nyonso misaka na bosali mobowana soki na 90 donc 80 90 Dans le 4 novembre, papa était Suisse, a commis à Braza. Pambate, départ de séjour à papa en Suisse. Et ça qui Congo Braza, des bas Sarakignon, Soko, na soin papa qu'on a poto qu'on a départ. Alors, papa Mbanza, a l'ongwe awa, a ina Kinshasa. Pour que na koyamba, papa Fumalongo, na Brazzaville. Tokomi na Gombe. Papa Nkulutu, donc, Zaraki que, bon, tous autant de seconde, pas battre, tout le monde a liwa yango. Mais Papa Nkulutu a fait ses instructions, tout l'ingité, Batomi, qui va na Braza. Quelques musiciens qui va kenda, Malamo, tout l'ingité, Makambo, Ekono, Yakona, Biso, Toyeba Kite. Tokomi na Brazzaville, Pavio, Pepouye, na Boutou. Le 5, Tolongui Braza, pour na Kinshasa. Tobati na Masua Moke, Oyo Babengaka Sakaroni. Tomati wana ndenge papa ya kitoko. Accueil ndenge papa Zazwaki, Pambate, Basambe Panzanaki ke, papa ndenge na kufi donc moyen zalité. Tango tuzoko katisa, Toye na Bata Sakaroni. Tomoni pendenge zoke la pente ti tokomi na biso na Kinshasa. Accueil ezalaki wana moyen pour décrire ya moisalite banda tobotama banda tomona pa na nzela nyonso meme bacorbière eza kotelema bato bazokolela ndeko na bango bazokokunda babosani kebende eza na corbière nyonso ekoti tika mwana papa simuki bango aleka toke na Gombe to toteka na Gombe alobi vraiment papa Nkulutu donc départ yango donc presque alamuka te mpona kotala meme papa Fumalongo ye tosai défilé na kanisa bato basai défilé pendant la beach kina Kinshasa et na Monkoto. Alors le lendemain, papa les 3 pays il faut sillonner en haut. Toujours sur la montagne, la garde civile, ti l'aéroport. Angola batidaki avion tokei. Tant que nous avons en Angola, le lendemain, Sakaroni a sali tour na ye pour la zone na Braza. Bato na Sakaroni tango ezongi nzoka nde motambo
ntambo batielaka papa po ete ntango akokatisa ntango okoma wana na place ezindaki wana ekomi mai ezalaka makasi comme ça na papa fuma mbanza na badélégation nyonso tokufa lokola motambo wana esimbaki te lokola ye soko mami watana alobi kaka ifo kaka nambela makila ali mokolo wana nde bato ya sakaroni ezindaki papa fumalonga azali wapi tozali na biso na Luanda alo bato yango lokola bango nde basalaki ku yango bakomi koloba ke sakaroni wana papa fumalonga nde ali bato nyonso wana alesango ekei na bajournaliste bakomi papa fumalonga obi vampire ali bato tout ça ok bango kaka nde bakomaka ntango papa fumalonga azali na foto ke o Diangue Dakufi o tozali RFI alobi eloko moko te mais banda 4h du matin na bafulafula pango ntango ezali fulafula ezokota njili bamasina bato baza kosepela baza kopetaka bobo Diangue Dakufi o yango bozwaki sango yango wana donc makambo wana nyonso ezali diabolique mitambo ndenge moko papa ngulutu ajutaki alobi ngai mpe basalaka ngai ndenge wana papa ngulutu alobi DC10 nazokenda na Bruxelles kasi tala DC10 na 10 000 mètres d'altitude bandoki bake kozwa mokila DC10 mpo baza koningisa boye mpo DC10 ekufa papa ngulutu akufa na avion ezali bandoki ya bamindele te nakomi atata mwana mpe molimo santo amen. Merci papa Bobe bwana kosukisa tozali kolela ntango nyonso tem oyi kobima ntango papa Fumalonga aza kotika biso bakimbangiste toza koyeba lelo oyo ekomi yango ke na ntango wana matembele yebanaki mingi te ntango papa Fumalonga badenge na kotima losala makambo na ye bato oyo okomona na ndako aliaka matembele te mokolo wana mama azwi te kaka mwa matembele bameki yango eza kitoko balami mwa matembele bale oyo lisusu ndunda nini oyo matembele oyo eliamaka te oyo nyonso oyo yangenda kaka koza kosala makambo nzoka nde bapapa baza koluka nini po ete bolamu ya biso nyonso papa Simon Kimbangu ndenge alobaki ete ndenge ayaki na mokili ezali te peut-être ka mpona moto moko to loposo yindo mpo na mokili mobimba papa Fumalonga papa Dangenda bandaki korepetango ntango nyonso ete na bakontina nyonso po atambola mpo na nini ayebi ete bato na ye bazali kuna bazali bato esika ya suka oyo abande koloba soki na nia tikala kuna makambo nyonso esili papa Bobe wapi Australie Sanza ya mer lobo nani kaska la jeune oye tozali koprofite journée ya mardi po mingi toyebi te histoire ya lingomba ezali ndenge nini surtout makambo papa Fumalonga papa Dangenda bapapa ezalaki ndenge nini tozali kusala te badécouverte tokoprofite mpona koyeba ndenge nini ezalelaki e objectif bapapa ndenge nini ndenge nini mpona nini papa Simon Kimbangu yakani lelo oyo aza kokanga makala yake oyo batata batikaki oswali papa nakombi ya tata mwana mpe molimo santo ndako ya nzambe bandaki eza kotongama depuis 1976 ndenge papa mbenza alobi tata na alobi okoki kofungola kaka nzambe te pamba te esika moko komi nano te kontina moko bada na yo mpona na Australie il faut nano kende kotala bango mpo ete ndako ya nzambe oyo ekofungwama yango wana programme esalamaki ndenge nini na cadre ya conseil écuménique des églises assemblée générale ya conseil écuménique des églises ezalaki prévu na Melbourne kona ezali mosika penda koleka bachine il faut même 2 jours ozalaka na avion mpo okoma kona esika mama ya oti yango wana papa akendaki azwi pepo ntango azwi pepo avant koma na
Melbourne ayebisi mama mama oyebaki que tozalaki na tata wiki si Raymond azalaki un des collaborateurs ya papa azongaka nsima mais eloko nini esalaki ye on dirait kayebaki kalingi kokufa ayeba kosenga papa kolimbisi. Alors en plein vol kuna avion kuna jimbo jet papa ayebisi mama ke namoni buta wiki si Raymond aye koloba ngai papa naleki mama lobi elingi koloba nini alobi namoni kaka akufi. Alors avion ekomi na Melbourne membre mingi ya conseil public des églises bazaki na peko kona bamoni kaka bato okomona bato balati pembe kasi mwindo akoleka utosirage bakomika kombo diangienda église kibangiste bango bayebi français te eloko moko te sikoyo balobi éminence bato na yo bazali awa bato na ngai bato na yo bazali awa papa aza kopusana atali alobi ngai nde diangenda yo mwana simo kimbango est-ce que balingi opesa pa mbote te alobi tokoki kopesa yo mbote te mpo na nini est-ce que ye simon kimbango ayelaki kaka bino bato mwindo kona na Afrique est-ce que bozomona te ke biso awa na Australie mpe bato mwindo bazali awa il faut alibere biso yango wana tala ndenge tozalaki ebele bamindele oyo bamindele ntango bakomaki bao bayaki kosibilize biso ezali bangelesa bazalaki à peu près 300 biso tozalaki à peu près 500 000 ya bato mwindo pamba te kona ba vrai bato mwindo mais soki okokanisa mondele. Alors yango wana tozalaki sous direction sous colonisation ya reine d'Angleterre basali nyonso po ete basilisa biso soko mwana mwasi ya moto mwindo azwi zemi ale soko aboti bakopesa mwana sirage po ete mwana akufa. Alors biso na bandako tozali nango bazoleka na babildozer po ete basilisa biso loposo mwindo yango wana pasi oyo tozali komona yekise ye Simon Kimbangu ayebi biso to ayebi biso te ntango baza koloba pasi oyo ndenge baza komona kona mama moye kokanga nini kokanga motema ezali te mama abandi kolela tabene aza kolela papa mpe aza kolela mpona pamba te kotala pasi nini loposo mwindo bazali kolakisa bango kona na Australie. Si bango bazwaki rendez-vous pour okutana na salle ya conférence mais na conseil écuménique des églises bango nyonso basalaki mokanda pona kodénoncer makambo wana la reine aza kosala ndenge nini aza kosilisa bato mwindo kona na Australie na traitement ya mabe makambo ekendaki ezala droit de l'homme ezala banani moto moko apesaki réponse te papa te moto mwindo so azokufa tina moko ezali te yango wana soki so azali awa soko totali ete toza te yango na papa mbeza makambo Australie yango wana ava ete tofungola ndaka nzambe to ayei kozwa baoyo bazali kuna ye moko ayebi soka secret ye moko kuna nde auti kuna nde ake osala mosala na ye mamanga nazali kuna aza komibela ye azosisa makambo nyonso awa ekombo papa aza koyamba bato zonga nde papa aza na Australie soko akendaka na avion nini soko papa makanishi na base biso bazaka wapi toyebi na biso te. Merci Papa Bobé. Donc, ndenge balobaka na likombo nayebi te papa Dina ou bien papa Leblanc soki ayebi ndenge balobaka na likombo tata kadia mbele mama kadia mpusu mpaka kozela mumkusuzeni mumkusu bisongere ngejabulen kimpake na mumkusu nakomba tata mwana kitoko mosanto lisese papa apesi mpaka mumkusu ye mumbene c'est-à-dire ezali neti tiraillement donc etumba donc ezali mwa lit ekozala pesipa wana donc ezali mpaka mumbene mokusu donc eza moni ti etumba moko boye mwa concurrence nde kambango na papa tukoloba
nakomba tutamana katika maneno masawa. Donc, concurrence,